Kin Live, magazine proche du quinoa. Kin Live, la vie à Kin. Et c'est un mingi pour la biso, copé Sabino Basango Alelo, Batata, ba maman, bilingue pebana balandia magazine Kin Life, mbote nabino bisikanyo sobozwami, mokuse abasango yango oyo. Mboka Belgique, ezali copé samaboko na République démocratique du Congo, pe telemili accord ya Rwanda na Union européenne, na likambo etali exploitation ya ba minerai stratégique. Premier ministre belge, ndé atali si position mboka na ye, na Félix Tshisekedi, wuta Bruxelles. Insécurité na commune ya Makala, Libanda. Ya bakuluna population azali ko funda police ya Jemi alobi azali ko tia mobulu na eteni wana ya Kinshasa. Monisco atiki base ya Kamanyola na etuka ya Sud Kivu. Bintou Keita, représentante spéciale ya secrétaire général ya Nations Unies na RDC pe chef ya Monisco nde akambi mercredi 28 février cérémonie ya transfert ya responsabilité na gouvernement congolais. Sima ko contrôler ville ya Kinshasa ekolo RDC Afrika pe mokili mobimba to ya Kalibosona Bino, pour nous couper Sabino Basango, de Tolobikin Live magazine proche de quinoa. Kin Live magazine proche de quinoa. Kin Live, la vie à Kin. Bote batata, bote ba maman, bote nabino nyoso bandeko batali magazine Kin Live, toko fungola édition alelo na sango oyo. Mboka Belgique ezali kopesa maboko na RDC pe telemeli accord ya Rwanda na Union européenne na likambo ya exploitation ya ba minerai stratégique ya République démocratique du Congo. Alexandre De Croo, premier ministre belge, nde atalisi position ya mboka na ye na mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi wuta Bruxelles. Simaya Angola mokonzi ekolo Congo démocratique Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo asololi mercredi oyo na Bruxelles na premier ministre belge. Bitumba ya estekolo Congo démocratique pe position ya Belgique na likambo etali accord signé kati na Rwanda pe Union européenne pour na exploitation ya ba minerai stratégique ezali mambi ya motuya elubami na bokutani ya Félix Tshisekedi na Alexandre De Croo. Na likambo ya Bitumba oyo monisami polele ete Rwanda nde mobundisi ya Congo démocratique, Félix Tshisekedi asengi Bitumbu contre Rwanda po ezali likambo moko kaka ekozongisa Paul Kagame sima. Mokonzi ya mboka oyo amipesa ki liboso ya ba journaliste belge asepeli na position ya Belgique na likambo ya accord ya exploitation ya minerai kati na Rwanda pe Union européenne. Po na ye, position yango ezali ya mayele makasi po ezali kokende na lolenge ya kosenga traçabilité ya ba minerai elobi mokonzi ya mboka. Des sanctions, c'est la seule chose qui pourra faire reculer le dictateur Paul Kagame. Je suis content de la position de la Belgique qui se pose aussi des questions sur cet accord et nous pensons que cette position est très intelligente parce que elle va même dans le sens de dire on doit alors, si accord il y a, prendre soin de vérifier la traçabilité de, et donc la provenance. Pe abakisi ete tozalina kondima que ba minere ba yibaka na RDC pour na Félix Tshisekedi. Boyoka niwana ekondima mate. Boyba ete, mokonzi ya mboka zelami na Palais Royal, wapi ya kokutana na roi Philippe. Tolobi, tiboko yoka. Na Luanda mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi andimi kokutana pe kosolola na homologue na ye Paul Kagame na likambo ya Bitumba ya Este. Apesaki accord de principe na ye na bokutani na ye na facilitateur João Lourenço mokonzi ya mboka Angola. Toyoka ministre angolais ya misala ya Libanda. Le président Lourenço, en sa qualité de médiateur désigné par l'Union africaine, a donc reçu à Luanda à son homologue et frère, le président Antoine Félix Tshisekedi Tshilombo, pour, n'est-ce pas, analyser la situation qui prévaut à l'est de la République démocratique du Congo. Et comme résultat principal, le président Tshisekedi accepte le principe d'une rencontre avec le président Paul Kagame du Rwanda et la République d'Angola en tant que médiateur ayant la responsabilité de donner le pas, de faire le pas suivant, donc les étapes suivantes pour pouvoir matérialiser cette rencontre. Vous comprenez que je n'entrerai pas dans le détail de ce que l'Angola fera pour que cela arrive et pour qu'on puisse
et atteindre l'objectif principal que nous tous nous avons, le retour d'une paix, n'est-ce pas, durable à l'est de la République démocratique du Congo et à la République démocratique du Congo en général. Na kopesa lisungi na population ya Nord Kivu azali victime ya bitumba ya Est ya République démocratique du Congo délégation Assemblée nationale pe gouvernement ekokende na Nord Kivu kala mingi te Premier ministre Sama Lukonde ayebisaki yango na caucus ya ba député nationaux eli ya Nord Kivu na masolo azalaki na yango na bango Caucus ya ba député nationaux oyo baponamaka na Nord Kivu bakendeki kokutana pe kosolola na Premier ministre Sama Lukonde pona kosenga lisungi ya mbula matadi na tina ya ba kongole oyo bazwami na Beni, Lubero, Butembo pe Goma bazali kokufa pe komona pasi ndenge na ndenge na bitumba oyo ekolo Rwanda ezali kobundisa RDC. Ba bombe mando kipe makambo ya pasi ezali kotungisa population ya Nord Kivu. Caucus ya ba député nationaux ya Nord Kivu basengi intervention ya Lumbangu Penza po ete situation ezali mabe pe population mingi bakomi ba réfugiés. Mokambi ya mbula matadi Sama Lukonde ayebisi bango ete mbula matadi elengelaki maso pona kotinda délégation mixte ya gouvernement pe assemblée nationale bakokende na Beni, Butembo, Lubero pe Goma. Pona kopesa lisungi na population pambate bato mingi bazali ko wuta na Masisi, Rutshuru pe Beni na kokimaka batomboki ya M23 pona kokende na Goma. Mbula matadi akani kotinda lisungi na Lumbangu yango esengeli kokende na maboko ya baeba pona makakuna na Nord Kivu po lisungi yango ekomela population malamu. Bosimba ete eleki bambula tuku mibale este ya République démocratique du Congo ezali kotungisa na banguna. Soki mbula matadi ya sali makasi te, population ekosila. Tolobi, Tibo Koyoka. Basoda ya MONUSCO batiki bazi ya Kamanyola na etuka ya Sud Kivu. Bintou Keita, oazali mokambi ya MONUSCO, pe representante spéciale ya secrétaire général ya Nations Unies na RDC, akambaki mercredi oyo cérémonie ya transfert ya responsabilité na gouvernement congolais. Bintou Keita, représentante spéciale ya secrétaire général ya Nations Unies na RDC, pe chef ya MONUSCO, akambi mercredi 28 février cérémonie ya transfert ya responsabilité pe ya ba équipement na gouvernement congolais ya Kamanyola, base na ye ya Liboso, na territoire ya Uvira, na etuka ya Sud Kivu. Représentante spéciale ya secrétaire général ya Nations Unies, atalisi ete transfert ya responsabilité pe ya ba équipement oyo, ezali moko kati na ba acte ya yambo ya désengagement ya MONUSCO na etuka ya Sud Kivu. Pona ye, acte oyo ya yambo epe sandaki sa pe apesi longoni na bakondi ya RDC pona renforcement ya effectif ya ba policier na Kamanyola. Boye ba ete, base oyo ya Kamanyola etiama na esika uta 2005 pe yangonde esungaka pona bobateli ya ba civil pe sécurité ya population na zone eye. Kobanda lelo ekozala géré na police nationale congolaise. Bambula zomi na libwa eleki, Bintou Keita apesi longoni na République islamique ya Pakistan pona contribution ya ba troupe engagée uta bambula ebele penza na kati ya MONUSCO na boluki kimia na RDC. Mokondi ya mibale ya ONU Jean-Pierre Lacroix tango ayaka na RDC atalisaka ete boke ya MONUSCO elakisi te ete Nations Unies elongwe na RDC. ONU nanzela ya ba agence pe ba programme na ye akoye ba kokoba kaka kopesa soutien na population. Tolobi, Tibo Koyoka. Ba arrêt ya cour constitutionnelle o ezali kozela ma sous pression ezali ko risque kozongi samboka na parti unique ba député nationaux ya ensemble pour la république pe ya avançon MC ba bengi mokonzi ya mboka magistrat suprême pe bazuzi ya cour constitutionnelle na sursaut patriotique pona ko sauver démocratie pambate union sacrée de la nation elingi ko botola ndambo ya ba député ya ensemble pour la république. Ba arrêt ya cour constitutionnelle oyo ezali kozela ma sous pression ezali ko risque ko zongi sa parti unique na mboka RDC. Nandela ya déclaration ya mardi 27 février, ba député nationaux ya ensemble pe avançant MS, ba telemeli bizaleli ya union sacrée oyo ezali na 95% ya bibonga na assemblée nationale, kasi ba lingi na makasi ko botola bibonga ya opposition ezwami na pasi. Talatina ba bengi mokondi ya mboka magistrat suprême pe bazuzi ya cour constitutionnelle na sursaut patriotique pona ko sauver ba acquis ya démocratie. Tomoni ke
soki makambo e continue ko kende bongo d'ici là tokozala na parlement moko o ezangi opposition na moko lalelo ba député opposition baza moins de 5%. Mais toye komona que na cour constitutionnelle tozui plus de 200 plaintes na ba 23 députés tozala bango soki tokebite soki l'état kebite soki magistrat suprême a kebite tokoya kokutana na zéro député ya opposition na assemblée nationale wana ekolakisa que démocratie esili na mboka na biso taka na libaku oyo basengi botosi ya mibeko na oyo etali liberté d'expression pe ya mouvement ya batu ndakisa président ya ensemble Moïse Katumbi ba député nationaux ya ensemble pe avançant MS ba sengi lisusu libération ya ba prisonnier politique to sengi lisusu po na apaisement ya climat politique ba libérer ba prisonnier politique na biso batika liberté ya ko circuler na mokonzi ya parti na biso pe na suka to pe si appui na forces armées république démocratique du Congo po na etumba toza nango contre Rwanda na est ya mboka na biso. Déclaration ya ba député élu provisoirement na molongo ya ensemble pe avançant MS et Salemi Mokolo Moko si ma cour constitutionnelle ko annoncé bo bandi ya délibération ya ba contentieux électoraux si ma ya traitement ya ba dossier. Tolobi Tibokoyoka. Nakwilu bopotani ngali po na likambo ya ba contentieux électoraux na cour d'appel wapi ide pes Tshisekedi na ACP ya Jean-Tini Ngobila ezali ko pesa mitindo po na kozwa ba siège ya circonscription ya Bulungu lisanga ya ba député provinciaux ba ponami na Bulungu ba telemeli bizaleli wana Nangonga oyo bato bazali kozela délibération ya ba contentieux électoraux na cour d'appel ya Bandundu ville etuka ya Kwilu Oye sengeli ko bimisa ba arena ye pona ko fixe ba parti oye basamba ki mikolo miliki. Ko kamo esambi selo oye zeli na etinda ya kolande la mambi ya mapona mina province. E bengisi li susu ba e bazala ki concerne pona ko bande la proce na tina ya kotanga bilembo to rekontaje ya bavwa kaka pona circonscription électorale moko ya Bulungu. Talantina ba député provinciaux ba pona mi ya Bulungu ba matisi mongongo. Pona kotele mela ba manevri wana, ezali ko buka état de droit, li konzi o esimbi vision mo konzi ya mboka. Na koyoka ba pona miya ituka ya Kwilu na circonscription électorale ya Bulungu, ezali lingomba politique UDPS Tshisekedi, o ye longa ki sey électorale tena iteni wana, nde ezali sima ya ba manevri wana, kaka pona kandidate malerez na bango, pe moko ya ACP ya Jean-Tini Ngobila. Ba député provinciaux ya Bulungu, ba sengi intervention mokonzi ya mboka magistrat suprême pona ko préserver kimia na Bulungu wapi babaz na bango bazeli déjà ya kotomboka sima koyoka ete cour d'appel o esambisaki ba parti concerné e bengisi bango lisusu na tina ya recontage ya ba voix likambo oyo esengeli kofungolola yango misu tolobi Tibokoyoka. Mbula mitano ya boloko ezali etumbu epesami na bourgmestre ya commune ya Makala kolandisama na ndingisa apesaki ya kobuka mur ya soutenement ya elengesa na moto moko alingaki kozwa nzela ya kokota na ndako na ye mokano ya tribunal ya Kinshasa Kalamu. Bourgmestre ya Makala Baudouin Vwangi azali condamné pona kopesa ndingisa na tina ya kobuka mur ya soutenement ya avni elengesa mur oyo babuki pona ko faciliter mokolo lopango moko kokota na lopango na ye. Baudouin Vwangi azali condamné na 5 ans ya servitude pénale principale na jugement ya mardi 27 février na tribunal de grande instance ya Kinshasa Kalamu. Bamason oyo babuki mur ya soutenement oyo pe bazali condamné na 2 ans ya servitude pénale tribunal ya grande instance a pesa ndingisa baboto la bisale l'union solo kola ba marteau ba si ba pa ou pe biloko ya ndenge na ndenge pona ba avocat infraction à destruction méchante oyo esengela kite ezala likolo ya bourgmestre. Bourgmestre ya buki mibe kote kasi apesa ki kaka ndingisa na famille moko kokota na lopango ezali ba voisin pe ba lekinzela nde ba funda ki makambo oyo na ndela ya ba video yango nde etinda ki mokondi ya ngumba Kinshasa akita kuna pe amona makambo nyonso oyo wapi aebi na ko interpeller ba oyo basali yango boye ba ete nzela ya elengesa ezali na mutu ya makasi po ezali kosangisa 4 commune ya ngumba ya Kinshasa Ngiringiri Kalamu Selemba upe Makala tolobi Tibokoyoka.
Conseil ya mopandi sango Stani Bujakira ebongisami pona le 8 mars ezali koya mokano ya bazuzi ya tribunal ya grande instance ya Kinshasa sima ya koboya kopesa liberté provisoire na correspondant ya Jeune Afrique. Tribunal ya grande instance ya Kinshasa Gombe ebaki koboya kisa mardi 27 février 2024 bosenga ya mise en liberté provisoire ya mopanzi sango Stanis Bujakira, directeur ya publication adjoint ya actualité.cdp correspondant ya Jeune Afrique Nekolo Congo démocratique etalisi ba avocat na ye maître Jean-Marie Kabengela molobeli ya mopanzi sango oyo akangama na boloko ya makala uta 5 mois na ndambu atalisi ete kilia na bango Stanis Bujakira atikali na boloko po tribunal eboyi kopesa ye bonsomi po na bango kotala ba moyen basila ki kotalisa et la kisi ete procès to dossier ezali vide na ngonga nyonso emonisamaki ete Stanis Bujakira akozwa bonsomi sima mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi koloba ete azali victime ya tergiversation ya justice o ezali malade makambo ebaluki na ndenge mosusu boeba ete Stanis Bujakira azali kosamba liboso ya bazuzi uta 100 octobre ya mobungo leki pour un article ton sango oyo ezwaki ata mokoloto na yete ebimaki na Jeune Afrique wapi bafunda ki renseignement militaire na likambu ya assassinat ya opposant Chérubin Okende Senga uta bokanga mina ye le 8 septembre 2023 masanga ya bapanzi sango pe oyo bundela kamakoki ya bato basenga libération ya Stanis Bujakira kasi pamba mbano ya malonga ezwa makate boiba ete audience mususu ebongi sami pona le 8 mars 2024 ezali koya tolobi tibokoyoka Azali le sous-président pe évêque général ya église ya réveil ya Kongote prophète Dodo Kamba a démissionné na ebonga na ye kasi alobi atikali kaka prophète na kati ya église ya réveil ya Kongo Sima ya mwa mikolo oyo justice congolaise euti kozongisa ye na ebonga na ye ya président ya église ya réveil ya Congo, prophète Dodo Kamba a komi mokanda ya démission pe apesi yango na bakambi ya église ya réveil ya Congo ba ebazalaki kosala mosala elongo na ye. Dodo Kamba alobi na mokanda na ye ete a démissionné pona ba raison personnelle pe abakisi ete démission na ye ezali pona kobate la kimia boyokani pe lisanga na kati ya église ya réveil ya Congo. Dodo Kamba betisete pona koloba ete azali pe akotika la prophète pona kokoba ba mission prophétique na ye ya encadrement pe accompagnement ya église ya réveil ya Congo. Boye ba ete Église ya réveil ya Congo ezalaka fondée na 1997 na 14 pasteurs néo-charismatiques. Na 2015 ekomaka na 6900 églises na RDC pe na 2018 Église ya réveil ya Congo ezalaka partenaire ya CENI pona maponami. Ezala na mabongisami ya maponami ya 2023 wapi Église ya réveil ya Congo ezwaki bokambi ya plateforme confession religieuse ya Congo tolobi tibokoyoka. Olingi kozwa code ya déverrouillage pona ko déverrouiller mambi matali voyage na yo agence ezali se moko c'est sauf ONG azali ko pesa visa na moto nyonso na talo malamu pe na tango moke. Kozwa visa na Kinshasa pona ko voyager na bamboka pe mikili misusu ya mindele ezali susu likambo ya motu pasite po c'est sauf ONG Asbel e memeli biso expertise to boye binaye na tina ete ba blocage oye kangela kabiso nzela ya poto ekweya Naba service ya qualité locale, assistance visa, assistance pour l'obtention ya passeport biométrique, assurance médicale, réservation ya billet d'avion, pe prise en charge, c'est sauf ONG Asbel, ezali kopé sa ba visa ndakisa visa d'études, visa tourisme, visa conférence, pe visa soins médicaux na talo moké, pour na moto nyonso o aligi ko voyager na États-Unis, Canada, ba pays à Schengen, Chypre, Biélorussie, Afrique du Sud, Maroc, Turquie, Tunisie, Japon, Dubaï pe misusu. Na 1100 dollars ya pamba, ozui visa pe basungiyo kino okomata na mpepo pe okomana destination ndenge bozali komona bandeko basala ki confiance na se sauf ONG Asbel tala bango wana na mboka mindele bazali ko sepela. Basusu na Canada, basusu na États-Unis, basusu na Paris na France pe bongo na bongo. Olingi o bénéficié na ba service professionnel ya se sauf ONG Asbel tozali na numéro 112 ya avenue Ngungu quartier Diallo commune ya Kinshasa référence station Kabinda à Kinshasa
voyager a trouvé son adresse. C'est Sesof Tolobi Tibokoyoka. Insécurité na commune ya Makala, libanda ya Bakuluna, population azali ko funda police jemi, oyo azali ko tia mobulu na eteni wana ya Kinshasa. Mercredi oyo kutu ba beta ki masasi pe ezui bato mibale. Boyo ka bato oyo bazalaki témoin ya événement. Bokono ya mino pe ya miso ekomi kosila na pete nyonso na lisungi ya clinique ophtalmologique super optique yango ezwami na commune ya Gombe na rond-point Kilmazière pe na commune ya Ngaba na arrêt ya bus ya Zando. Eloko ne loko ezalaka na ngonga nango soki lobi ezalaki milelo ngonga kozolobi kona bokono ya mino pe ya miso ekoki po fondation Oila ememeni bana ya Kinshasa ya basi pe mibali na bakongole nyonso ba matériel ya génération ya sika pona kobikisa bango na nzela ya clinique ophtalmologique super optique oizeli na ba service spécialisé ndakisa ophtalmologie pona kobikisa bokono ya misu ata oyo balembana na ba matériel moderne oyo ba soin ezeli kopesa malokola kaka na mikili ya poto bongo ba linette tozeli na ba verre progressif double foyer pe simple vision ya ba marque nyonso pe pona ba bourse nyonso traitement ya ba verre photo gray anti-reflet photo max pour na ba kumbi mituka ba kumbi wewa ezala ba ebasale la ka ba smartphone pe ba ordinateur ezo salama na super optique et si liwana te mobange na cabinet dentaire moderne pe ezali maladie ya minu et si li kozwa lobiko na ba équipement ndakisa fauteuil moderne oyo au vendi net au matin à cheval pasi bosana lobiko ezali koya chirurgie dentaire ya ba sorte nyonso ezali ko salama minu ekatana osekaka lisusu te awa minu ezali kozonga mobimba pamba te ba prothèse ya ba forme nyonso ezali ko salama soki minu ekoma salite super optique ezali ko sukola pe blanchisserie dentaire ezali minu ezonga kongala lokola mapata radiologie dentaire pe ezali super optique ezali pe na imagerie médicale c'est-à-dire radiologie pe échographie ezali ko salama nyonso na prix ya bana mboka adresse tozali na deuxième niveau ya méga galerie ezomi na numéro 31 ya balabala Luambo Makiadi na commune ya Gombe référence alimentation Jojo Mart rond-point Kilmazière tozali pe na rond-point Ngaba en face ya station Kobile et sika bazwaka transport ya Zando maladi na yo ezui lobiko tolobi Tibokoyoka. Olingi ko kende mikili ya États-Unis, Canada, pe espace Schengen, bipai na bipai, adresse ezali se moko Tour du Monde Service. Yango ezali ko pesa visa na moto nyonso pe na talo malamu. Kwanga tikela ba teken sakamade su tikela ba yombe. Kasi likambo ya visa na Kinshasa pe RDC, to tikela agence de voyage Tour du Monde Service po yende azali na sekele na yango. Pona TMS, ba visa ya ko kende Canada, États-Unis d'Amérique,
Europe n'espace Schengen pe bamboka mususu na mokili ezo pesa mami kolonion so loko la TV ezali radio te bino moko bozali komona lolenge papa azui visa na ye ya 5 ans pona kokende Canada elongo na libota na ye mobimba ndenge agence tour du monde service et mesana ko sala na professionnalisme nyonso sima ko pesa visa libota mobimba eli akingulu ya kapela lolenge ya ko pesa Kinshasa au revoir. Donc le départ est allé. Kobima bureau ya TMS, direction aéroport international Yanjili, pour la cause un peuple ya Canada, netika kana film. Tala papa yewana na Canada, sourire na mon encore. Tango tolobaka TMS mokonzi ya visa na Kinshasa, ezala kama sapote kasi réalité. Bouba ete na TMS. Promotion pe ezali kasi yangonga moke pour na baibalingi visa d'études na Canada, États-Unis d'Amérique, pe ba pays à Schengen na Europe, ezo pe sama na $1,200 ya pamba, visa touristique na $1,100. Bureau ya Tour du Monde Service, ezo ami na numéro 5151 ya balabala Kasavubu quartier Matonge 1, na commune ya Kalamu, référence Carrefour des Jeunes. Tolobi, Tibokoyoka. Kin Live, magazine projeté kinois, Kin Live, la vie à Kin. Magazine Kin Live ya lelo et sukiyawa kasi kosi la boete tika to tombela ere anniversaire ya mariage na couple Nganza papa Remed Nganza pe mama Sarah Nganza. Magazine Kin Live et tombeli bino ere mariage to pesi merci mingi na bino nyoso bolanda kibiso na coordination ya Kadafi Mbumudi ngana bino nde to kutani na basango ya sika. Kin Live, magazine projeté kinois, Kin Live, la vie à Kin.